Et voilà bandeko troisième saison yango oyo ebandi. Et voilà film kitoko tolanda. Oh, c'est vrai ndeko mobali oyo alandi nzela ya zamba, nzela ya molili, ba mbongo ebele. Voilà Kachi avandi ye wana. Yes, Tala abandi koloba. Oui, Chima. Chima. Phil. Chioma. Chioma. Mama. Yaya, mama. Yes, Bango nyoso atangi na bakombo. I know it's Bon, just nayebi been a ke few days since we eza visited juste the quelques jours city. toti mboka, So, toyi kovanda awa. I'm supposed to give you Mais people some tika bigger space. napesa bino It's sikoyo down. temps po Pour mona having this moyen ya kovanda pe kosepela awa. But because of Mais the nature omoni of genre my ya ba business, we affaire just nga have to do nasalaka, this now. esengeli sikoyo I may na not be around. talisa bino ke na bando zalazala mpenza te mpo nakoka kosala ba affaire oyo to nakoti I'll be wana. traveling to a very far Nakobanda place. ko voyager bisika molai. Short space of time. Hein? Na mwa ntango moke naza awa, nake lelo naza lobi nakei. Ah, isiko yayo ozokende wapi? Actually, Oh, I'm going to nazokende na join my mokili ya ancestors. bakoko. Eh, mbano. Eh, olobi okende wapi? Mokili nini? Eh. Ah, nazwi bino te. Ah, bino bobangaka boye vraiment, bo vraiment bobangaka ebele. Ah, bino bokanisi alobi na ba G. Biso toyebi. Asi abandi déjà kotalisa position. Avandisi famille bayoka ye. Actually, I'm going outside the Réellement, country to nakende check na my poto, business libanda mboka, outside. ba affaire mosusu eza kuna. But Mais, nothing to worry about. eloko ya I'm mawa really eza te, grateful. But as you soki know, nakei, when I nayebi ke travel, bokozanga nga. Mais dès que na voyager, ti nazozonga boye. if I did. Bo comprendre ti ndenge nakozongela ya malembe te. You guys don't have anything Bino to worry about. boza na eloko ya kobanga te na nsima. Business Tout va bien. Nigeria. Ba faire yango na établir na Nigeria, na oketa sala yango na poto, pe ntango nazokende nazozonga, nalingi bino na nsima bozala mpenza à l'aise. Hein? Sécurité na yo mama eza garantie. Ah, mwana moko kaka oyo nazoyeba mokolo nabotaka yo. Nayebaki ke oza mpenza mwinda okongenga na famille oyo. Aïe, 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 aïe. Masolo ekomi elengi. Bon, bon, nga mpenza te, hein. Eza nyonso na Nzambe kaka. God knows that we Nzambe have ayebaki suffered ke to souffrir tellement He trop. decided to A se décider vraiment change à sala our boye lives. mpona kochanger So vie na much so biso. that Hein? even if for any Échanger. reason, you know, I'm Bon, no more. soki raison eza ke na lelo naza te. But for any Bon, reason, nalobi na I'm nga no te ke more. nakokufa For ka you mbala to moko. see me, you Mais soki never bomoni nga su ever te, go back na to the nsima days na nga bokozonga na bobola jamais. Ah, wana kutu toboyi pardon yaya. Tala keba makambo ozoloba, eh? Eh, tolingi te toloba ke non, ozoloba boye lobi okufi, eh? Eh. Oui bien, c'est par l'abondance du cœur que la bouche parle. Yaya. Ah, ozoloba boye. Ko souhaiter te ke non lingo tika biso kala mingi te kaka nde ozoloba boye. Okay. Ok, ça va. Forgive me. Limbisa ngai. It was a slip of the Ezali kaka nde bon erreur ya langage. Monoko ezanga libako te. Ah, réalité eza ke biso tondimi toza ensemble comme une famille heureuse. Toza libota moko esengo. Ah. Nani akondima ke yo nde yaya kaka okolibere biso, okolongola biso na pauvreté. Tobosani ba batango ya pasi wana. Ah! Chima, chima yo. Nayebi ke nazala na ba raison nalingako mingi mpenza oyebaka yango, eh. Mais bandeko na ngai nyonso nalingi bino mingi. Omoni, eh? Azotalisa bolingo na ye na famille. What I've just said this morning. Oyo nalobi na ntongo lelo, s'il vous plaît. Don't joke with it. Bino Actually, very bobanga te, serious. nalobi naza très sérieux. Please don't joke with it. Alors bosakana nango Alright, te, hein. moving on Très to bien. the next thing. Bon, tomata na The niveau love we mosusu. share among us. Bon, I want omoni it to remain there. ndenge nalingi Same natie bino na love that ndako has oyo. carried us through the Nayebi stormy days. Same love has brought us bolingo to this nyonso point. tozalaki nango And I kuna, want that bolingo yango same yango love kaka ye awa. to continue carrying us. E continue Okay? kotambwisa No matter biso what. bolingo wana. Atako nini ekokweya. I don't want anything to happen. Nalingi te eloko ya mabe That ekwelela yo. burning fire of love. Ekwela moko na biso awa te. Batango ya pasi tozalaki ensemble. You promise Na tango ya bisengo tozala ensemble. Bo promettre ngai, bandeko na ngai. Nandimi ndeko natie croix na motema. Nga pe nandimi. Tokozala kaka na bolingo moko. Ah, zolwa mbwa. Yo nde. Mosusu te. Dénominateur commun. Mama nalobi promettre nga nde, ah, tikolo bebele. Na promettre yo. Tant que tokozala kaka na bomoi, jamais nakotika liloba oyo ekweya. Oyebi ya, tala ba promesse oyo bozoloba yango pamba te. Eza ba promesse ya pamba te, ya maloba kaka te. Bino bosimba yango mpe bosala yango. Then the last Ok, thing, eloko ya in suka. case any of you decides Au to cas go où to the moko na village, bino se décida go akende na have village, fun. akende kuna alangwa asepela na ndako etikali pamba. Keba, ba banzele ebele ebele botikaki kuna bokende ko Just know chasser bango that bien bien. that house in the Nayebi na nga. very Ndako soon na mboka pe will yeba have a way. nazokweyisa. It will not be there anymore. Soki I think the ekwei bigger ones ya will be sika ya missing the house. monene te ekotongama. Ah, masolo ya sika, masolo ya elengi. Voilà famille bakoma kosepela. Father, Sima na yango landa ake wapi? this is a Mon père, check for ake na lingomba. million naira. Awa napesi yo chèque ya 10 millions de naira. Let's just say it's Bon naloba my kaka ke eza contribution na ngai the work of God. mpo na mosala na Nzambe. I also want you Mpe to nalingi lisusu pray for my forgiveness osambela mpo na ngai and for the salvation of my soul. mpe mpo na kobika ya molimo na ngai. Well, my brother, Bon, ndeko mobali, this is a Oyo benevolent demonstration. eza kolakisa mpenza And I odemontre say, may our ndenge olingi God mosala in His Nzambe. infinite mercy Nzambe na bolingo na ye bless every source of this ayebi unto the church ke today. oyo nyonso amipesi na ye akobika. Of the Son. Obika na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Akendaka mpe eglise eh? Confusion tiaka na, na mito ya bato. Ah, Lelo I thank you all avandisi for asangisi bato. honoring this invitation. Alobi merci na ndenge bino nyonso bo honorer ba invitation na ngai. Yes, I understand Napesi bino that, merci. we're Po all na very comprendre busy. ke boza na boccupation, Out of your very busy schedule boza na banzela na to bino, meet mais up malgré cela here. bozwi temps bose décider boya. Olisa bini igwe gozi ono. Boye bomonani Yeah. awa boye komela mwa kopo na moto na bino. You found time Bon, out of your soki busy schedule to come here and bozwi déjà temps celebrate bondimi and boya awa enjoy with this tosepela family. na biso nyonso na famille na biso. Some months back things were Soki different. nakanisi il y a, il y a quelques mois Bado una pasi time. touti nango kaka lelo mpenza fo tozala na raison But as you kosepela. can see, things Tosepela have te mpo na changed. nini? Makambo ndenge change boye toboya There ata you bino go. moko. There you go, moto. One neck. Oga Bali. Zolwa mbwa And I want to say it here nalingi that the naloba yango same sikoyo God ke that did Nzambe it for moko this wana kaka family will oyo also asala do yango na more for famille your oyo family. akosala mpe mo ndenge wana na bafamille na bino. Thank you for coming. Merci lokola boye. I give thanks to God. Merci napesi na I Nzambe, give thanks to you people. napesi mpe I bino give merci. thanks to my family. Merci na famille na My ngai, brothers, my mother here. mama na ngai, bandeko ya basi, who ndeko ya have mwasi, been, ndeko ya mibali who have stood like a rock bazalaki mpenza pembeni na for nga me. ndeti Times of libanga trouble. oyo eninganaka Also, I te want to atako give bambonge. Special thanks to my friend Merci here, mingi awa na moninga Bitoto. pire vie na ngai Itoto. aka Baba Ye naloba zolwa mbwa Bitoto Oil and ye Gas. oyo zolo ekaukaka te ata na ntango ya, ma, ya, koka- ya, ya, ya elanga. Thank you for what you did for me. Merci na oyo osali mpo na ngai. Without you, I would not Soki be. yo te nde naza awa te lelo. Thank you. Merci mingi. As you can see, all of Bon, you, ndenge we have ozomona so bino much nyonso to awa eat and so much bilei to drink. yango te, komela Please. yango te. Enjoy yourselves. Oyo alingi asepela Many more asepela. people are coming. Bato My mosusu friends are bazoya, coming. eh, bamasa Eba, ba, Gadi, eh, in a few bandeko minutes. mosusu Huh? bazoya. Please enjoy Pardon, yourselves. nalobi There's too bosepela. much to eat. One Ya ebele ezali awa. Oh, ningana ningana ningana. Good health. Huh? Oh, bandeko lelo bakoma kosalisa bafeti Enjoy yourself. ezanga kombo ezanga elongi. Balobi kaka keno lokola Nzambe apamboli tosala feti. Webana ole, webana ole. Balobaka Nzambe apamboli, mais biso toyebi bisika bauti. Epai pire vie na ye Itoto atambusi ye. Banzela bakoti na vie na ye biso toyebi. Mais moto nyonso aye kolia na komela. Voilà moto nyonso azangi liloba te. Mama, ndenge kaka ozomona ntango ya elengi yango oyo eh, kobota elenge mama na ngai yebela ke mwana na yo sikoyo azosala. No money bad you. If you say money no good, now you sabi oh. If you no get the money, who are you? Do you get the money? How are you? If you dey suffer, get away. If you get the money, have it. Awa ndeko keba na lisolo tozolanda. Money good oh. Oyo eza na bato oyo baza mpe tante lokola kaka ye kachi. Boza tante ndenge moko na moto tozolanda na filme. Mais quand même nayebi ke nzela ya kei eza nzela yo kolanda te. Money good Oh, c'est vrai. Money eh. Bible ezoloba fais de l'éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Matthieu 6 verset 33 elobi malamu. Recherchez premièrement le royaume des cieux et sa justice. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Bato mpo na kozanga, mpo na pasi, mpo na bobola batiki Nzambe na nsima. Balandi nzela mokuse oyo nioka asanzaka mbongo. Lobi consequence ekoya otiki mokili oke pamba. Lobi okokufa nionso osali eza mpo bato mosusu basepela. Keba ndeko. Que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Moto azo perdre âme na ye mpo na mbongo asali erreur. Akotika mbongo yango âme na ye ke kokufa. Oyebi moto yango ake na ye na ngambo na ye coin na ye e abandi kotanga mikolo na calendrier mpo makambo yango ezalaka ndenge wana. Nalobaki ba consequences ekowumela te ekoya. Kachi ayebi atangi ba mbongo ebele alesi bato amelisi bato kasi misu mayele na calendrier kolala kolamuka mikolo ezokoka azokende na liwa na ye c'est ça le problème ah bandeko sikoyo moto aza na bobengo wapi ye yaya ye ya kachi ye e akati kolela oh, bongo ozolela mpo ya nini eloko te tout va bien non ça va ça va ça va oya kachi ozotangisa mai ya misu mpenza alors ke bato bazosepela bato bazobina bozela biso te yo nde bazozela te e bongo batemi awa ah eza kaka ma, mai ya miso ya esengo kolela ya, ya koseka na esengo oyebi ntango nazokanisa makambo nyonso nzambe asali kati na biso oyebi ezolekela nga makasi nazotala ndenge towuta moto te me nzambe kaka atomboli biso yaya nayebi ndenge ezosala yo mpasi kasi yekola mpe kokontrole baemotion na yo tala sikoyo bapaya baza pembeni wana baye deja baye ebele Hein? Allez, yaka ko, ya baozela yo te yaya. Bon, ça va, yebisa bango nazobima kala te, hein? Ozoya? Eh, kowumela te yaya. Ah! Yakotaki na kati po alela, mikolo ezokoka. Ezokende. Sikoyo tala mokolo yango alalaka na canape mikolo oyo makanisi ebele. Azotanga mikolo na page ya calendrier. Anaconda abimi. Anaconda ye na ndako bandeko makambo yango ebandi. Nzoka rendez-vous atalisi ye ke yo tikali na mikolo na yo ya moke na mokili. Esengeli omisombelaka deja cercueil oyo esengeli bato babomba mpo bakundela yo mbano. Hey, bandeko moto yango azosepela nsima nango ayoki susu mibeko eh, mbongo yango eza bien osepeli ndambu ndambu na mibeko ha azanga kimia azanga pongi Voilà bato mosusu omonaka bango na nzela na mituka ya talo. Basombaka mapango mikolo nyonso. Kolanda te ndeko. Oyo bango basalaka yo kokoka te. Ba sacrifice bandimaka kopesa yo kokoka te. Mokolo yango tolanda tozali wapi tomona wana toyebi kaka na elongi ya jeep mosusu te be ye mei mm. moko na kati ya bato likunzi ya famille liboka batutela pilipili zolo ya mbwa lelo atamboli quelque part tolanda mbala moko ake kosala commande omoni eh? amiyebeli ke wi mikolo oyo liwa ekoya kaka mokolo moko na koyeba te ake kosala commande ya cercueil Voilà makambo oyo nazo kebisa yo ndeko. Bato bazalaka presse na vie po babonga bango nde Satan azwaka mbangu. Eloko oyo babengi patience, bato moke baza nango. Patience ekoki komema yo na bomengo oyo ekowumela. Kozala presse komema yo na bomengo oyo ekokata yo vie mokuse. Boni ozwi decision boye ko? Lobela nga nanu tina nini yango vraiment? Osali ba mbongo ebele, oza pe en vie te, okufi bato mosusu balia yango. Otikali na mokolo ya kotanga. Ba rappeler ye anaconda abimi alobi eloko etikali somba cercueil bomba yango mpo na mikolo na yo ya moke etikali. Yango maloba azokanisa. Malheur! Bato bakanisi abonga nzoka ye moko amiyebi moto ya pasi. Ake kosomba cercueil makanisi ebele. Eh, mais mwana mwasi mpe azoteka azo comprendre te moto yango akangami atelemi azoloba te. Mona baloba kaka o oh non omoni kaka akufeli aye kokunda ndeko azosomba cercueil makanisi te ye moko nde Mokolo akolala na kati nde azo calculer. Bon, olobi combien sikoyo? Oyo. 30 millions naira. 30 millions de naira. Yoka talo ya cercueil. Atelemi atuni cercueil ya 30 millions de naira. Bon, ça va, nazozwa oyo. Alright, sir. Oh, ça va, malamu monsieur. And then come with me. Bon, ça va, yaka tosisa ba procédure. Ah, maya miso. Amileli, amoni liwa na ye, amoni mokolo akolala na kati. Oh bandeko, sikoyo nani abongi? Mbongo yango tina nango nini? Sir? Monsieur? Please come with me. S'il te plaît, landa nga monsieur. Ah, tolanda. Bible ezoloba boye bandeko, ne vous livrez pas à l'amour de l'argent, mais contentez-vous de ce que vous avez, car l'Éternel lui-même a dit, je ne te laisserai point et je ne t'abandonnerai jamais. Oh, est-ce que Nzambe oyo akela yo abosani ke yo mpe oza na mposa kobonga na mokili oyo? Oye par hasard Nzambe aza kidiba to ndenge nini? Voilà pona kozanga espoir, kozanga pe patience. Bato balanda ba nzela mokuse. Mais lelo ndenge bakufelaka mokili ebetaka kaka masolo. Ah bandeko siko toloba nini? Moto akomi kaka na mbongo ebele mpo na kolia, komela na kolata? Vanite de vanite. Makambo mingi esalemi kaka ye moko abombi na biso pe nde tozolanda boye toyebi mais famille oyo bazolia mbongo oyo bayebi te mama oyo azosepela ebele boye ayebi te tala banzela tolandaka Voilà. Oh, bato balanda banzela oyo basimba moto mosusu nde babela maboma basuka na nzela na fulu bamisusu bakunda batya pau yo moko pona nzela nini okosukela Moto soki alakisi yo Nzambe te, ndima ke akolakisa yo soit Satana, soit akomema yo na libunga. Si l'Eternel ne garde la ville, Bible ezoloba, ce qui la garde veille en vain. Et si l'Eternel ne bâtit la maison, ce qui la bâtisse travaille en vain. Mama bimi mokolo yango atali. Oh, Motuka ekoti na lopango. Kachi, mozoloba te likambo nini yango? Na sima bake kofongola. Mama nde azalaki wana azotala. Oh, oh, mwana ngai, oyo likambo nini oko? Oyo cercueil te. E, eye kosala nini awa ko? Mama, mama, zela te. Oh, na explique, o explique nini? Pesa nga explication nayeba kasi. Eh, eh. Mama, nalobi eh, nako explique yo sima, zela nanu. Eza na raison nasombi cercueil. Bimisa yango te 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 nalobi awa te. Eh, bokende yango te awa te. Eh, elingi eloba nini? Mama mama nalobi ya tika nano te koganga te. Nalobeli okende ko expliquer yo nyonso mama zela. Te nalingi te eloko ya expliquer eza te. Oh, qu'est-ce qui se passe? Malembe mama okozwa explication. Bamoni kaka cercueil ekoti na kati ya ndako. Eh, ebembe te, matanga te, sango ya liwa pe te. Mais batuna tuna pe boye bazozwa ka explication te. Bon nde kaka nauti olobela bino liboso nazomona pe eloko ya mabe te soki ngai nasombi cercueil eza grave te eh, namoni eloko pe ya grave wana eza nango te eza normal eh, d'ailleurs nasi nasali mbongo ebele bato mingi pe basalaka yango eh, le fait que ngai nde nakomi multimillionnaire na ntango oyo na mwa ntango moke kaka Nakanisi nazo merite quand meme enterrement oyo ebongi na kombo na nga pe cercueil nasombi wana eza parmi biloko ekokoka pona enterrement na nga ya bien. Alors eh, ba, bato ya mbongo ebele toyebi basalaka boye, akokufa na ye asombi nao cercueil, ake asombi pe mabele na ye, bon 30 millions de naira ata nasombeli yango cercueil elobeli nga nini? Ah Kachi, olingi oloba ke après ba souffrance, ba pasi tomoni na vie na biso, osali mbongo, lelo ozosala nini? Olobi oko oke na wenze somba cercueil ya 30 millions de naira ndenge olobi wana. Eh? Olobi pe olobi pe ke eza eloko te. Tala, kaka mbongo te tozolobela awa. Pona nini kasi osombi cercueil? Pona nini? Eh, tala bon nde nazoloba tala eza lokola surprise bozokamwa c'est vrai bon naza nga na bambongo ebele sikoyo ya kosala biloko ya grave 30 millions de naira ezolobela nga rien ebele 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 kutu nasimbi te d'ailleurs eza kaka ke cercueil basali na maboko ya motu mabaya na basete Olobi mabaya kaka eh olobi eh morceau ya mabaya nde babeti ekomi cercueil Kachi ah oza kaka na makanisi ya komisombela cadeau ya cercueil Maman pardon eh tika koloba ndenge wana esengeli tokoma na ba temps oyo ke realite Eza ke tokokufa moto akotikala eh, libanga aza te eh, moto nyonso na mokolo na ye mais ndenge vie eyaka ekendaka oye osepeli osepeli nsima okei eh? Yango nalobi boye na ntango oyo mabe eza te soki ngai na prepare deja passage na ngai na mokili oyo ntina mokili ya bawa eza nango formule bato mingi basalaka. Chimobi. Chimobi. Eh, oyebi ke azosala testament Phil. I want both of you to promise me. Nalingi bino mibale bo promettre nge eloko moko. When I die. Ntango ngai nakokufa. I want you to bury me in Nalingi that bino casket. bokunda ngai na cercueil wana. Please. S'il vous plait. It must be Esengeli that casket. kaka ezala cercueil wana. No other one. Bozwa mosusu te, bo changer pe If you te. do not do that, that Soki means bosali yango you te, will subject my wana elingi soul koloba to ke non, eternal bokoluka torture. molimo na ngai ekende ko, ko, konyokwama libela. Wana eloko na koboya. Elingi koloba nini boye ko? Okokufa, okokufa, ka, ntango nakokufa. Okufa, okufa. Ozo komibengela liwa boye ndenge nini? Na age moke boye, olingi okufa? Oh, okomi nani Nzambe? Eh? Nazo comprendre te vraiment. Eh? Oyebi, eh? Oyebi, moto akozala na ba calcul mosusu mais yo te Kachi. Osala calcul ya boye. Bon, Phil, bo promettre nga bosala kaka ndenge nalobi. Eh, na promettre yo kasi, na promettre yo. Chima. Eh, bandeko bazomona testament elingi otikala. Mowei alingi akende. Eh, Chimobi, ni yo mpe ozondima, eh, na yo mpe. Hey. Thank you. Merci beaucoup. One more thing. Eloko moko mosusu. When I die, Ntango ngai nakokufa, I do not want the love nalingi te we share bolingo among nyonso us oyo topartage kati na die. biso ekufa. When we had nothing, there was Ntango so much tozalaka love na pamba, among us. We tozangaki shared so eloko, much love. tozalaka na bolingo ya makasi. Now that we have Lokola plenty, ba the love mbongo is ekomi still there. ebele, bolingo fo I do ezala not kaka. want the love to go. Nalingi te nsima na when nga I go. bolingo ekufa. Okay? Ok? I want that love to remain Nalingi there botika na bolingo wana. when I leave. Ntango nga Because you know nakei, I've made enough money. boyebi na se deja I mbongo have ebele houses ya everywhere. bandako I natongi mean, partout. if you decide to Soki bose decide take those houses to bozwa each, bandako moko na moko azwa ndako na split ye them, yo you'll kaka. have more than enough. Boza na bambongo na But bino, I boza na insist bandako na that you bino. all live Me na insiste here kaka in this botikala house kovivre na ndako when I oyo go. wana nga nakei. Even when you get married, Ata please stay with your family here. bozwi ba decision That bobala, way we're going to bovanda ensure na that the bafamille na love, bino awa. we're going to ensure that the Bon, love we share nalika tosala sur ke among us bolingo remains wana oyo nayebaki yango kaka even after ekotikala I die. même si nakufi lelo. Brakachi, Me yaya Kachi, why you sounding like you're sikoyo going to ozoloba kaka die ndeti soon? moto alinga kufa kaka sikoyo. It's Ah, nothing. non, c'est rien, Don't c'est worry. rien. Kobanga te. I don't think I'll die soon. Just Na lobi te na kufa sikoyo to lobi lobi that's awa a te. formality. Eza kaka ke non au cas où. More like telling you my will. Ah. Oh bandeko likambo ya kokamwa. Asali programme avandisi famille. Makambo oyo bango na bango na pire vie Waiter, na ye itoto. Oh, oza waiter, nano bring jeune, more drinks, huh? likolo ya bambongo I'm okati vi na yo celebrating my mokuse. death. Ah, yelanga masanga nasepela liwa na ngai. Osepela liwa na yo. Cheers. Chichi ake komela. Honestly, Honnêtement, hein, tell me, lobelanga nano. is death something to be Est-ce que celebrated liwa eza eloko or baselebraka? life? Basepelaka nango to basepelaka na vie? You know, honestly, I think Oyebi all honnêtement this, nde all naomona these things is just my makambo fault. nyonso oyo ezaka faute na ngai. And I feel like your your Pe blood is on my hands. naomona ndire makila eno eza na maboko na ngai. Don't be Why too hard. why did you Mpo na make nini such vraiment a grave okendaki kosala choice, choix Kachi? mabe boye mpena Why? ko Kachi? Mpo na nini? It's not your fault. Eza faute na yo te vie. Don't be too hard on Bon, yourself. kose condamner te Alright? ah, nalobi bien. A man makes his own Omoni choices. moto asalaka ba choix na ye A moko man ah. makes his own decisions. You Moto azwaka take ba those décision na ye decisions. moko. A man is Bon, responsible moto aza for his responsable na ba action na ba actions. décision na Right? ye. You, Yo you showed me the way, olakisaki nga nzela, but I took the mais decision nga nde nazwi ba myself. décision na ndenge Okay? na nga. So, nothing. No hard feelings. Bon, ça va. Kobanga na yo te. Ah, I must confess that I'm truly tika sorry for everything. nalobela yo clair mpenza naza désolé na Because makambo it's all nyonso. my fault. Oyo nyonso ozomona faute na nga. I brought you into all these Na things. mikotisi yo na makambo oyo, And nakotisi it yo nga mona hurts because makambo I oyo. truly miss you. Mpe na suka nayebi ke nakozanga yo. I'll miss you too, Nga bro. mpe nakozanga yo avie na ngai. Vie na I'll ngai miss you. itoto. I'll miss you. Nakozanga yo, nakozanga yo. You know what? Oyebi nini? In the next life, Na vie mosusu oyo nazokende, I would love to have you as a friend nakosepela again. mpenza lisusu ngai na tozala bamaster kuna. Good friend. Oza moninga malamu. But Kasi change your ways. yo nde bongola motema. Mend your ways with God. Bongisa banzela na yo na Your Nzambe. evil ways, Banzela oyo ya evil mabe lifestyle, na style ya vie ya throw it mabe, away. tika mpe bwaka yango. Be at peace Zala na kimia with God. na Nzambe nanu. Cheers, bro. E abandi koteya, akomi evangeliste na ntango ya suka. Hey, So finally, finalement, it redeem has passed. c'est comme si makambo esalemi eleki. Waiter, Oh barman, yaka na molangi. Kachi. Namela ya suka, nakufa, natambola. Likambo basololaki na moi, bato mosusu bazozwa yango kaka baje. Mbala moko totala mwana mobali akomi mawa mawa alors que ayebi c'est vrai makambo alobaki yango nde kosalema. Aye kotala mama na ye, atali leki na ye. Oh, akalikile ndenge bakozanga ye nsima liwa na ye. Azomona mpasi ya kotika lisusu na libota. Mokolo yango bato nyonso balalilali, misusu na salon. Oh, on dirait babongamaki te to ndenge nini? Ah, tala ndenge azotala bandeko, azomona ndenge kokende na ye bakotikala kolela. Mbongo te moto ekotondisa bango absence na ye. Ba ndaku te ekotondisa absence na ye. Ah, vanite de vanite. Voilà, zala na ndeko oyo bolingani makasi. Atako bozangi ndako ya kovanda, moto akotonda kindeko. Me moto ata bapesi ye mapango nyonso ya mokili akosenga su lopango mosusu. Eh, oyebi ke lelo mpenza atamboli ndako mobimba, ake na gauche ake na droite, amoni bango balalilali, atali pamba na elongi ya mawa. Eh, to bato babanga mpe liwa ko, azondima kaka me azoboya ne mpe liwango na ndenge ya systeme. Tala ndenge alinga kufa, mwasi te mwana te, ba mbongo nde ebele, ba ndako atiki eh, atiki nanu te azali eh, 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 eh. Boni nga mpe nakomi presse boye ko? Ah, nazelaka ata yango ekoka olie nakimisa moto mbangu na liwa na ba ndako oyo atongi na mituka ba kompani nyonso asali. Ah bandeko tala mabele oyo tokokende pamba ndenge kaka toyaka. Yango eza malamu kobongisa liboso bokonzi ya likolo, po wana eza bomoi na seko. Okovanda na ndako ya kitoko me suka nango okotika yango. Okotambola na motuka ya kitoko suka nango okotika yango. Ye wana libanda tala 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 ndenge azotambola azobanga te, azobanga butu te. Azo mona te ba danger ya butu. Oh bandeko filme na biso kindeko esuki mabe. Troisième partie. Ah tolanda. Bonjour. Oh ndeko Chima. Ah bo, bonjour ndenge nini? Naza bien. Olali bien? Eh, nalali bien ko. Euh, c'est quoi? Bon, naloti ndoto mabe likolo na yo eh, na butu alobi. Ah, yo Joseph moto ya bandoto. Hey, yo zalaka sérieux. Nayebi kaka bandoto na mabe suka na yango ekokokisama. Mais soki nazongi nde tokovanda tosola likambo yango. Très bien. Bon, nakanisi oke na rendez-vous wana olobaki. Bon, yango mpe nazobongama, kasi nazokende nga moko. Oh, mais nalamuki tongo, nabongami parce que toza na rendez-vous moko nga na yo. Mbala sima. Ah, ya, ya. Nalobi mbala sima. Ok, ça va. Très bien. Bon, naluka eloko mosusu nasala à la place. Nakozonga obetela nga lisolo ya ndoto na yo. Abangi deja, tika. Ayebi ke na ayebi ke son ya ba eh eh nani wana? Anaconda. Eh nguya ya nyoka ebimeli ye na chambre. Pardon, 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 pardon. Akoma senga ba pardon. Nalobi pardon un jour de plus kaka nasengi kaka mokolo moko kaka recours pardon. Eh eh nguya ebeti ye. Asimba kingo. Nzoka mikolo soki ekoki bayoka su pardon te. Bato nyonso oyo esi bakendaki kozwa bambongo ya nioka bayebi mikolo na bango. Eselamo moto akufi akoti hopitali te abeli te moto pasi te fièvre te kaka sikoyo basoli na leki ke na pokwa nakoya tobeta masolo ya ndoto. Eh, vie na ye itoto aye ayebi masolo nyonso ti aza wana. Tala ndenge abimi mwana malamu, abandi sikoyo koloba na kimia. Likambo ya pasi toyebi, kasi bokitisa motema. Likambo nyonso eyaka eza na tina. Tolingaki yango te, kasi Nzambe ayebi kaka. Po bato baloba na mokili oyo, kaka Nzambe nde ayebaka bisika baweyi bakendaka. Nzambe akeli biso, sikoyo ye moko azui. Kaka ye nde ako comprendre pourquoi makambo esalami boye. Ah, ya itoto vie na biso yoka maloba kitoko. Maloba penza ya espoir ya, ya, ya maloba oyo ezolendisa bango. Mais kutu nalobi eh, Nzambe akumisama, botikali misusu boza awa en vie parce que ezosenga nde bato baza vivant bakunda bawei. Bino boza awa. Hein? Après tout, bozala kaka na espoir que lobi boko vivre. Hein? Bandeko, ndenge botikali, botala mama na bino malamu. Botala ndeko mwasi. Bobosana te oyo Kachi alobelaki bino mibale. Hein? Bosimba maloba na ye. Hein? Bokeba na b'avertissement na maloba na ye. Ensemble, famille oyo ezala eloko moko. Bokabwana te. Aye pe lokola mutu malamu. Azopesa pe maloba oyo esengeli bato batia penza na mitema. Enfin, eloko ebomi moto oyo biso si to comprendre. Alandaki ba nzela oyo efutaki ye ba mbongo ya mbangu. Nzoka kozala presse likama. Bomoi ya bato misusu bakufi avant l'age, avant le temps mpo bazangaki patience. Lelo bazolela ndeko na bango Kachi. Ah, ndeko mokolo yango akoti fil Alobi ah ozalaki no kaka awa. Ye wana bandi ateli photo akanisi ndeko na ye. Ah ateli photo ya yo tiki baleki na nani? Ateli photo alobi yaya okufi avant le temps oza nanu jeune. Eh Bino fallait botuna nde ba biso tobetela bino vrai lisolo nde bolia ata ba mbongo yango te po soki tobeteli bino lisolo yango bokobima ndako oyo mbangu boko sentir ata ba ndako oyo kutu te ah Lelo mokolo ya pasi, mokolo ya kolela. Libota oyo ekufeli. Ebongo quartier ndenge bakozwa lisolo. Ah moto na ngai. Oyebi ke bayaya mosusu mpenza. Oyebi ke alamuka alata kaka na lere akobima boye moto adaye. Eh, oyebi ke ya suspect masa na ngai. Oyoki makambo fo tolobela yango eh. Donc moto alamuki ne bien mutu pasi te eloko te mbala moko ba baye kute na mbeto asala ala kufa yango balare mosusu eza balare ya kolanda te mokili ekoloba 30 millions de naira calcul ya cercueil oyo nyonso wana batie kaka na mbongo ya cercueil ya moto akufi lelo Hey! Te. Kachi. Wana eza perte ya mbongo osali wana. Ah, aza na raison hein. Pona kokunda mutu. Mbongo ebongi esunga batu batie ngo kaka na cercueil 30 millions. Eh eh. Nini etikali bandeko na sima? Awa akei akufi, tolobi ke makambo esili? Ebongo alliance asalaki na kati ya zamba na nioka? Est-ce que bandeko bakotikala na bomengo? À suivre prochainement. Quatrième partie elobela biso. Tolanda.